basi ya bandundu na village yelenge bapona na bango kosalaka whisky traditionnel. Bondi melanga eko bazwa kata na bango po ba fabrike yango kitoko. Basale lakande manioc na masangu basangisi yango nde na suka epesa ka whisky moko ya kitoko. Kasi mai oyo bozo mona yango ezalakande po eya kotia malili tango basili si kosala masanga oyo. Bon, awa toye kofabrike masanga moto babengi lotoko. A boisson alcoolique. Donc les amis salandé zo faire vivre biso na mboka. Mai wana oyo bachofe yango wana obeteli pat oye na fufa poussière a masangu. O mélange yango esali mwa 2-3 jours. Sima nango o malaxe yango o tia yango na moto ekomi otoka batono wana mosusu evandi kuna eza batono oyo totielaka masanga oyo mosusu eza batono oyo tolambela alors na yango yango totia yango na moto komisa etokatoka soki tosali dans un premier temps nsima nango tosali oyo babengi 500 wana en vrai dire eza destruction en excès soki olekisi yango ebebisi nzoto mais soki ozomela yango mokie mokie d'accord ekopesaka mpe mwa appétit, on l'est bien, mais excellent, bébé, ça va tout excellent. Tala! Ya solo bana village, yé lenge, bango ba poni na bango masanga, o ya bo koko, donc whisky traditionnel, baboy na bango whisky ya mindele, tango ba melaka yango kutu, et pesa ka bango appétit netika kana filme.